Makambo mosusu tosala mama, meme ye moko Satana akamwaka Congo. Naza kolo masumu me badecouvrir masumu makasi koleka nga mutu napesa bango wa wapi. Soki otali Congo pende ofandi ocheke. Eza kwa bano baotambola na nyen sa balongola bango na maso na masoko. Bobongisa ata banzela mpo kotambola ekoma cafouillage. Tongo na pokwa tala bato lokola ba fourmi batondi kisa Kisasa. Moto akota Kingasani alingi akende zandu fo atambola makolo kobanda Kingasani ekozwa bisi ti na Debonhomme. Oyo trajet te. Inutile kokende zandu su na bi na bisi. Ba titre oyo tozwaka meme na bale, Congo ebunga bale on dirait ezwa ata coupe te. Or biso tozwa ba coupe avant ba pays mingi. Kobetaka masolo ya kala mingi eza kwa tozozongisa vie nsima. Encore une fois, merci na babone nyonso bazomi na 4 coins globe terrestre. C'est votre humble servante K de cœur est là pour vous informer. C'est notre devoir, c'est notre tradition. Abonnez-vous massivement na Koba Plus, partagez les liens, aimez, likez et on la biso bien. Les autres ça qui descendent car mon no pas po ezali devoir na biso na tina ya kopesa bino kopesa bino mateya kobakisa un petit plus na oyo déjà bino bozalaka lango Oyo biso tozangaka yo obakiselaka biso esalaka biso bien oyo moto zoba nde moto azalaka na besoin kobakisa babakisela ye te moto mayele aza na ntina koyoka baninga mpe atambola malamu. Olobi bien omoni kobongisela moto nzela epesameli n'importe qui te. Oza na mboka malonga te mais mwana atangi atangi mayele. Okofutela mwana ba minerval ya cher mais atangi ma mabe. Kotanga mabe eza pe ba parents te. Eza ye moko volonté ya mwana to molakisi nde alakisi ma mabe. Awa ndenge toza eza na mayele oyo ezaka ya mwana epesaka ye leso akoma majeur. Yeba yango moto ava koma mayele ezaka na age moko eyaka kotungisa moto nyonso lokola ya buzoba. Oyebi oza mwasi mobali 15 ti okoma na 20 soki oza zoba okosala ba betise oyo soki osakani etikali no libe libela. Soki oza mayele eleki yo age sikoyo mayele ya kobomoto eye eza na ba age mosusu etindaka moto aluka akoma na concurrence na baninga sa bayebisa ye bango bakoleka nga te nga mpe fona sa esi esimba wana seke jeune akomi cour aja alingi abima aluka mbo mbongo eza na age mosusu mbongo bakokabela na ndako ozosepela te olingi oyo moko osala na motoki ye mpe so makambo landanga bien eza na makambo mosusu mpe oyo okokutana yango na vie yo angani te yo oza innocent innocente vie yango moko etengamisi yo obima leson ya baninga me na nzela ya pasi mpe te ya misu misusu landanga bien ye moko moto atindi osa osambwa me famille ntango bakomona mwana biso oyo seke abebaka na likambo akotaka na ndako ya nganga sa toye toyeba or yo mpe ata olobi moto akoyoko aza te banzela na yo nyonso atie bakale atieli yo binemisa obongame bapimela yo sikoyo kokamwa nasalani nini bato nyonso ato explike soko baluki soko olobi bandimi soko baluki babi ye lokuta ye moko ayebi place ako akota pourquoi yangani te nazolobelo claire osambela to te nzambe ye moko acrelo baadversaire sa oyeba akolisi yo na age apimeli yo mbo mbongo atali yo lokola mwana bana mike bakoma kolesa lokola be bebe atala sikoyo na kati na okobimisa ni nini me na suka moto akosala na yo ye motei na yo meme na eglise akolemba yo atali age na yo alobi seke mpa na ye nzambe asilisi makambo nyonso oyebi ke na vie oyo toza soki otali rdc wana banda kokelela mpenza laise soki otali congo mpenza ofandi ocheke eza lokola bana baotambola na nyen sa balongola bango na masoko solo eleki koto tokotelema mama bino te babenga noke okende rezo kaka kende ngai nalongola ye me namoni aza na na nyen nde tosambwa kombo naloba na polele nani akoyoka congolais mawa abimisa ye ata na kosukola mwana masoko eza koliesa ye te tosengaka bomengo te balongola biso kaka na nzela badifficulté makasi ekangi bakati nini soki otali kinshasa toza kinshasa pamba eza lokola bapays mosusu ya afrike toleki pays mosusu na afrika ya kinshasa pamba koma nzela kingabara ezalaka bakosala boulevard te bazelaka nani me bamilio ebungaka tomonaka mhm. eh, mbongo ekendaka yokanga estce wana nde population asengi bomengo te bobongisa ata banzela mpo kotambola ekoma cafouillage. Tongo na pokwa tala bato lokola ba fourmi batondi kisa kisasa. Moto akota Kingasani alingi akende zandu fo atambola makolo kobanda Kingasani ekozwa bisi ti na Debonhomme. Oyo trajet te. Inutile akokende zandu su na bi na bisi. Akouta zandu po akende Kingasani azwa kozwa bisi ti na 7e mairie. Oyo trajet te. Tu wana population ezomona pasi. Tozo vivre na makanisi moko mama. Même mutation eza kitoko koleka kovanda na Congo. Nazoye biso makambo oyo bien soki oyoki nga bien natalaka part ya baninga oyo toza ndenge moko soki olingi otala mboka kotalaka na minorité te talaka na majorité ya bato baosouffrir navandi mpenza natamboli na baquartier natali mama na mawa tika ata mikolo tokokanga mitema bana bazokanisa ko bapapa na bamama balingi bango te mwana akokende classe ni eloko akomema ntango akozonga papa adebriyaka mosala mbongo ezofuta ye ebalani te abomba bana malamu soki aboti te bofingi ye aboti ekomi nga ngambo koma tata oyo adebriyaka na kompani azofutama moke soki areklame bobi oyo ye nde kolia mbongo te azobatela te or bopesa privilège na bendie na balibande banyonga congo soki botiaki mindele na mal à l'aise bango bafuta bakongole kito kitoko salaire na bino ya leta soki bakitisi bokozwa kimia nayebi te soki okomaka na oloba olandi oyo naloba wana salaire na bango basimbaka te mais ya leta nde bamona yango pa pamba or ngai naoloba boye omoni vie soki olingi oresir zala lokola mokolo feti abimisaka mbongo na ye 5000 dollars mais ye te moto akolia yango sani ya kolo fete ezalaka 3 dollars na bouteille moko ya sucre mais soki kaka sango ke feti na bato balie bameli akendaka na esango ndire moko alie mbongo na ye nyo lokola bato baleli ye mbongo seke feti ezali mala mokonzi fo ozala na mentalite mokolo fe feti bimisa me koliela yango te bato basepela mpo lokumu na ema emata eza facile kaliki nini bakopesa bino boza kose compliquer pour rien mama koma tata nyokwamaka na mosala soki aye na mbongo alingaka bana balia ebele koleka ye kolombo mbongo tata nyonso alingi akuta bana mabundi evimbi likolo ya kolia pourkui sani ya tata bike bana baliaki me soki bana baye atikeli bango nyonso mpo koloba teke lokwa boye na boya mpo nga ya nga kitata ezangi na boko oyo nalobi na yo oyo akoyoka ayoki conseil gratuit totikala na susi ya koluka vi biso moko me makambo etali mboka lokola kongo tokuti bapesa biso droit nango tozo vivre mabe yango moni kongola akoma na tchad atikali akende na mboka pamba akangami place nyonso akokende atikali meme na mboka amoni kaka manyoko bya kotika na safo ofele ati o oh, balinyala ekende na koya si nsima atikali esika kongola kokima te tokima naoloba makambo oyo soki oyoki nga okondima mama tofai na kisasa kaka tofanda tovandi nde na omike nango na baka lifelo kongole nyonso akembi soki akoti lifelo akobanga kozika wana te eza peu près mama tozika banda kala okolamuka na ntongo beloko ya kolia eza te mokolo neti nga okenda bakompani afo okota chef oyo bafutaki na kompani azolobaki oyo akolinga kopesa nga 1000 fois 1000 fois te akokota te salaire ya 3500 na journée yo kata 1000 fois to 500 mais yo bafutako 300 dollars congolais azoboma moninga ne congolais mpo nayebisa yo okosala boye mama na ngai na fin du mois mbongo bafuti ote na mosala baosesa bino na kati ebalani te soki boreklame bakonzi bayoki baye bakangi nde bino baexpatrie oyo bazwaka na mapapa bazozonga na bajipe bazokende otonga baimmeuble mikonzi balingi mbongo ya mboka bapiye na baétranger bino bana mboka boke bokemba tyakwado bakopikola sikola mituka na mai kuta régie des eaux te mai ya libulu naosikola banioka mituka bopekisi mama bato na mombongo ya nguba mbongo euti angola mwana na depe akuna tinde 50 dola mama teka mapa basoda baye babu babuki o congo ezala soin fulo eza partout na congo bomoni te kaka bombongo bamesa bato oyebi makambo mosusu tosala mama meme ye moko satana akamwaka congo naza kolo masumu me badecouvrir masumu makasi koleka nga mutu napesa bango wa wapi ondima nga te ondimi nga bien nakolobelo polele oyebi ntango natalaka boye mama eswaka nga nakozala na susi nde nini nabetela mboko ntolo bapays toyebaka te badjibouti bagambi ekóma na organisation balesoto batantantan. Baswazila ebotola Kongo lokumu. Kilo tozalaka nango na sera Mobutu ekenda wapi? Batitre tozwaka meme na bale, Kongo ebunga bale, ondire ezwa ata kupi te. Or biso tozwa bakupe avant bapays mingi. Avion lokola Ethiopian ekopile Air Zaire, Air Zaire baavion na baserpitan combien ezotonda na aéroport na bapoto, bazokamwa. Babateau de pêche oyo ezalaki ba CMZ etonda. Nalobi ya mama, nazangi ya koloba, kobetaka masolo ya kala mingi eza kwa tozozongisa vi nsima. Toleka tokende, Congo echange te. Meme Congo mayelo ezalaka kala ekenda wapi? Bato kaka moko liboma, ata komi na fulu abosani bato, mabosana kokatisa prince te. Liboma va kati ya prince, liboma ekenda nao pembeni, nazongi mu mutu mpe yebisa moto ya pembeni kokatisa te, etikali mo moto. Ntango kokatisa liboma ezo ezongi koma na kokatisa liboma esili, soki nasakani danger a awa sakana. Ndako ata eza inachevé, ndako ata eza na quartier oyo ebota matiti mpo esila bien te, basumbaka bisumbasumba te, basumbaka na ekenge. Ebi te so naloba nini? Moto ava kota asumba ata biki akotaka na mwa kobanga, epuis akosumba na place ya polele te, fo akende obatama. Mais mama, naaloba wa soki ozo comprendre nga. Tala, bato ebele totikali na retard, tozokosela envoûtement pays nde rendre bato mingi ba mauvais service. Baeglise oyo ekomi lelo ebele, tozoluka su Nzambe te, tokomi luka totaleli pays kobonga ebungi, tokomi kokanisa soki epa Nzambe. Nzambe akomi lokola Paris futi na wine, soki osambeli na ntongo na pokwa, Nzambe asa asali. Tolingaka soki kosambela ya lola te, ekomi Nzambe pambola na ngi na nginda. Nzambe tala bana mafifi bake poto yanga bakokende mokolo nini? Nzambe na nga tala, tokomisi Nzambe lokola donc na obiki eza étrange. Nzela soki ebukani moke mpo na bato basaka suivi, baleki bamoni batinda bato na mpoka, epuis babambaka na lere, bato bayaka te. Babambaka na ba 22 h 23 h, circulation esili nde bobandi misa misala. Population alamuka na ntongo deja bakuti basa basali. Bino boyaka na lero, bango babima bakende misala, le bokangi bobanda na fiere na misala. Moto yango azosesa misala lofundu yango, baprince ezalaka na basima ekoka te mpo ozela oleka likolo ya lofu lofundu ote koleka edendi prince ebu ebukani nyonso bomengo kaka na fiere. Okoleka na TV, ozobeta masolo ya bato, yo député soki ministre banoma yo, lobela bato likambo bazozela. Président atindi yo, ozoya koloba na telefone, ozolakisaka na TV, ozolakisaka telefone. Nani azangi telefone? Quelle bassesse! Bonome banani oyo baza na maturité kobomba pays te? Et au cadre il faut ozala, nayebi te mama. Tala badocumentaire ya mindele, tala TV, mundele atanga ebele, mais soki azopesa information mpona makambo ya pays, a ministre alataka veste, cravate, elobeli pende ya selo ya santike, azobeta masolo oyo epesa biso surtout raison na ka na kati. Mais yaka na Kongo awa, balekise na TV, akolata soki bodini, atiki libumu nyonso, aleki fufu eleki, avimbi lokola zemi ya 6 mois, azosalaka boye na boye. Na ye moko chef de l'état azalaka na simplicité soki azoloba makambo ya mboka. Mais bino bato atie mpo boyede, bozobebisele makambo mpo manda nebe ebeba. Aloba polele, balingi lokumu na nzela. Soki oleki ba hey, pourquoi otuti nga pilo pilo pilo? Balingi trafic d'influence. Nde namonaki moko lobi, nauti lemba, nazobima boye, natemi, nazwa nini boye, efo mona oyo aza liboso, oyebi likambo azomona te. Meme kami ekufi, yo kosala odevie pembeni, obeti pipi mbala moko, soki abouge te, seke danger eza eza. Ngai natemaki, soki nalekisa mutu mo azokatisa, bakalaki na bana mpe ata six fois. Ntango aleki mpe nayebika, ah, epi karango nini, andeko na nga nayebika moza mayele te, afrene oyebi ngai naza colonel. Nayebo natali mpe agine nga azali mpena mokolo tini bo limbisa nga, nakataki ya bachauffeur ya mike mike mpo eloko elekeli nga eta ya papa oyo ya mokolo na comportement ya bana 20 ya 20 ans. Nde natali na grade ya monene, nalobi ko colonel nde sikoyo epesi nga susi na na mboka nini. Meme eswaki nga, naloba polele, eswaki ngai mama. Bavoyu na Congo nde bakomi na sagesse, okondima nga te. La plupart en tout cas rien. Ata omoni na jipi, ah, mama te, kibomoto fo ezala. Koma mboka ezanga baintellectuel, mais basimbaka yango te mpo kisagesse nde eza na mboka. Keba na esika bato batanga baleka, baza na mayele te, désordre na désordre. Français elobami na Congo ti lelo nde solution ebima. Ti solution ebimaka te. Foin foin na foin foin. Mama. Naloba no polele. Oyebi natali comportement. Faut ba revoir. Bato civisme ebebi. Moto abonga akomi kozala na jaloux abola bamata te. Salaire babola balingi etika na se bango moko bazwaka ebe ebele. Et puis oyo atushaka eza ebele. Soki batindi ye na likambo mpo na makambo ya mboka, kende osala likambo esengi 3 millions. Akoya na 3 millions, abombi 2 millions, apesi 1 million. Oyo akozwa 1 million ntango akomonaka ye mpe akati ava komisa place yango fakata apesi 500. Likambo ya 3 millions esalemi na 200 000. Na 200 000 yango mpe moyepesa solution eza te, ekobonga na ntongo babeti maboko ekoma na poke ekwe ekwei. Nde namonaki député moko na TV batindi nga na video akesala inauguration ya pont, ere azokata riba boye po ekwei na ye na kati, ekomi lokola Titanic ezindi biloko ya boye. Natangi ngai me boko ah mama nayebi te eh. Meme je ali yo to ata toliaka te mebimisaka solo quand même kitoko na zo na zolo. Ah. Toa na pays moko mama nayebi te, Nzambe asunga chef de l'État mpenza, Nzambe asunga azwa bato malamu. Je te dis, nayebisi yo, Kongo ebebi te, biso na yo nde tolingi Kongo te. Soki tolingaki Kongo nde se ebongaka. Pays oyo eza pays ekotelinga na boye te. Pays ebombi makambo ya minene na bapays mosusu na modèle oyo baexpatrie babotoli biso mboka, biloko ya bien public ya l'État ekomi ya baétranger. Pays lokola pays lokola Onatra, hein, voie ferrée ekomi ya baexpatrie. Natalaka mpenza yamoni mpo namona te, fanake mosika, efanaki efaa mosika mpo nabosela makambo ya mboko. Atuka Nzambe alimbisanga soki nakomi na nga foti na nga te. Vérité, étranger ko okotala bato na nzela makolo na makolo ndire bazangi tike, nzela eza te, kote kobukana mpo basala fo basunda lokola bamonaka te. Nayebi te bolingi mboka yango ndenge nini koma na mama ene eloko eleki mabe te. Nga kolo feti nasalisi feti sikoyo bato balie te, mena telema nabinaka mingi soni. Ah, oyebi Nzambe asasala tu Congolais aza lokola bana oyo papa atikeli bango héritage. Oyo bana te, l'héritage ya famille eza ebe. Ngai nazwa oyo, ozwa oyo, ozwa tozala na kimia te. Chaque moto alingi ye moko azwa na ndenge na nde. Omoni mboka ezotika toya na bajogo me toyebi komplace bango na terrain te. Yango ekipe ezopola. Ke bana ekipe oyo motu tozalaka na susi abima bitere, bapolaka match likolo ya motu motu atya bi. Eza na ekipe ya bafutere lokola bagambi balesoto, nayebi yango te, me yoka bango lelo bakóma na organisation. Kende na RDC, kompani nyonso okokende, mututu lofundu. Kende okesa mosala ata na place moko boye, chef wana ata abala mposaka bima no makango, azobaki oyo mwasi ya bato kaka fa bima na yo, oboya boyi yo. Salisa feti, bengisa batravailleur, travailleur kaka soki aye na mwasi na ye bap, chef ando osenga numero ya mwasi ya chef. Soki oboyi, acomplike yo. Oye na feti, olati bilamba batindelaki yo na poto, chef amoni kaka ekokani na ye ene ekoti seka soki banga na mosala. Nazoloba na yo, Congo, koya na voiture te eleka ya chef, akolongola mosala no noki. RDC mboka moko n na n, mboka oyo nazoloba na yo. Donc mboka moko nayebi te, biso to ndire topumbwaka mboka moko tu. Nazoloba na yo, Congolais aza na n moko, nayebisi yo, ntina bafamille ekoti partout. Soki obi nazodebrie, bakoyede yo te. Balingi osengaka, bamona kokendaka na babaro, olangwaka mpe bakosa, alingaka kobonga te. Yo moko topuyaka puyaka ye oyo lokuta. Alingi okenda kotalaka ye, atiela ko fufu na batiki, akosaka komotive oyo lokuta. En attendant azwaka makambo nasalaka na bacamarade, asalaka makambo. Nazoyebisa yo, okobala mwasi, bandeko na okemba na bango meme kope bango fo bate koboya mwasi. Bolingani kaka bolingo ekangi yo misu na bandeko na ya basi nyonso poto e wo me baoyo ayo boyi. Ntango libala ekokufa, otelengani, okozongela baoyo ya kala o nza baerreur. Mama aboti yo, akolisi yo, otangi na mbongo ya mama, ozwi mosala, oke bapoto, yo na famille ya mwasi fete. Mire lopango na bino ekoma lokola endika mpe batya yango nzete. Moko bakolongola mire ekwe ekwei. Oyokaka sango kara. Quartier okola oboya, babakutana oyo na flat. Kisasa ekoma lokola pays étranger oyebi place okola te. Ba mama na bayaka mulongo bafandaka na flat bakotisaka ba demande nde baye koluka misa misala. Nazoloba na yo. Lokola auti poto makambo ekomi nyonso di différent. Tande batondi yokai na banzembo bazoyemba ye mbala na mba na mbala. Tala baleki na ye okondima te motu bayembaka ye. Mama. Tala batapage asalaka. Nazoloba na yo. Kaka bozela. Bozela tozela ni age ozopusa na liwa mpe oleki na ngai mwasi na ngai nabengisa ye mais soki ota ndenge azwi zemi en tout cas na yini ye or année oyo na ngai nabengisa ye banda olaka ye poto ezali sikoyo 9 ans arate mobali likolo ya poto na yo bayaya kisasa nazolobela polele okondima nga te bakabaka kaka na lere ya matanga epuis mbongo akopesa na matanga nde akopanza yango sango ndira apesa nyonso akotindela bino 100 dollar azokabolaka bino kwa bana mike awa ozwi 100 dollar wana kende opesa maa nani 15 dollar yo zwa 25 pesa mpe nani 12 dollar mafifi azanga te omoni ya quartier wana oyo aza mama oyo ateka mikate pesa mpe 10 dollar bana natindeli ye mbo mbongo ozo biso na kisasa kutu obete bakopa ba 100 dollar ba 150 otindi mwasi ozopanzaka biso lokola bajoue na entraînement yo nde mpasi oloba natindelaki bango mbongo kasi bazosakana nango te baosakana nango kokolo babomba awa owangani congolais natalaki mama moko bakotia na kotya bamama veuve bakabaka maputa na eglise bapesaka na lipa aa na bana misato na po bawangana ye wana bala mundele amona afrike lokola somo nkombo na ye ezalaki lokola exemple manianga ekoma manianga alongola ekoma lokola komba mundele abunga afrike jean claude manyanga mpo bayeba pays te yo misusu face ya camerounais te ougandais nzoka nde a awangana amikabe na famille ya mindele bana mindele amona ti soki amoni ma copine c'était ton anniversaire j'ai amené le cadeau complexe oke poto na baage ba 40 quelque 30 quelque oke komisa mindele oyeba place bakola te bami soki batekaka te na lopangu te nde opesi nkombo ya mi congolais aza méchanceté mboka oyo toa na bacompte à rendre yomoni mingi baumei na poto na ndenge bakweyaka lokola pine etoboki mope akweya so omoni kaka akende ekomi 40 aseki akwe akweya maloba famille elandi ye likolo ya baanniversaire bayaka bakoma su na rdc te nayaki vacances nakendaki na dubai nazalaki na vacances na ethiopie nazalaki na vacances na afrique du sud place okoleli omatelaki avion owangani bacongolais soki areconnaitre yo soki amoni yo na mwa quelque chose akomi kotya ombamba koma kalo nayebangaki te boyambaki nga te congolais nde nataka ndeko mosusu yo oza ndeko na nga naseka oboya te mpo oza moto ya bato nyonso nandimaka me natanga nga bia batraitre oyo baleki juda oyo ya juda kutu basi balakelaki ye oyo ya bango mama nalobelo polele confiance nokopia na bato nyonso te salaka mosala nzambe asunga kokontaka na motoki ya baninga te meme ndeko na yo propre soki apesi yo nano te fanda nye namona moto alaka moto dans un mois ekomi un mois kende babina sela yango badepense totya su na mois wana azomema na filo azo reporte lokola match naye kobeta kaki nga lokola ye akopromete nga ti wapi jamais ta mutu bakati soki mpe ayoki obandi cop zu emati na oyo alingaka apesa boyi mpo amonaka bokoko bokokokana congolais congolais ennemi na ye congolais ebele baotambola makolo bana bafamille bawangana bango kende otala ya kopesa camarade na important koleka yo azomona ko amoni te ate baise bana mama leki ah mama leki oyo wapi ah nazoyeba su te hein tunganga bambrema oyo bango mais soki akwei ya koyeba bino nyonso o matondo filipo mboyo nzuzi soki akwei nde akoyeba bino mais soki aza mbongo andoyeba te ata moni azoleka nayebi bango mama kongola aza motema mabe atomoni ye na eglise kongola atomoni ye wapi koleka satan kongola ata abonga kutu soki abonga nde motema mabe matisi maka makasi so ondimi nga Okondima nga lelo te. Pasi tozomona Satan ngani te. Yo kondima ebale monene lokola Congo mbisi ezokufa koko sabalia ye. Bateau de pêche ata moko ezangi. Ebela mbongo ebungaka sa toyeba place ekei. Mpo na kobengaka ida bateau. Nani akobake bateau eye ekendaka ata bakisangani bakwamutu bawapi na chambre froide ezwaka bambisi ya bamungusu bambisi ya mai eh? Baya nango batiaka na wenze mpo epesa mpe valeur ya pays. Bondimi bamilo ebima eyaka na bambisi oyo tozolekaka mabumu lelo nyonso badiare. Toma kotongola na bathomson na moins cher. Kende bagambela bana thomson moko rouge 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 misi lokola kwashoko 4 na 400 elongi ya mbisi kota bundaki oyebi te kota poli bakoteka na makila soki babetaki na moninga na ye nini Thomson deja poli abetami na mai. Mama nasimba Thomson mosusu boye mama rouge. Ngabi na amesaki ebangi na sa mai akufi na kwiti. Mbolongo akufi na sa kwiti. Isa mbolongo rouge. Ekoyinda. Mbi mungusu ezali awa. Nabi kisasa pamba mai na oyo so tosali peshe babato ekotonda. Motema mabe. Mama toza na motema mabe ya suka. Okondima nga te. Nani akozala na susi ya peyoyo? Ah. Tozangi balobeli. Et puis tala bato yango balekaka na TV. Émission ya ba oyo balobaka soki ba politique. Ba émission ekomi bakomosangana ba 4 baye na ba veste. So bazwi ba cravate wapi na tombola loka ba serviette. Balate ba manette akoti cours du soir ya français ti aluki mwa 3 mois 3 gros mots na dictionnaire akangi. Aye kobimela yango député sa postule na te. Po afinga bato ba na pla na place. Na ti fa ja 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 bopesaka mayele te baninga bazwa basalela. Kaka critique critique critique. Nazo bano polele. Mama, nabeti calcul peyo soki olandi bango okonuna. Okokufa va bango. Zwa mikumba ya Congo tia na poche. Bimisa nzoto na moi lokola oza na Angola na Tchad na Libye. Mema vie na challenge. Okomona lipa. Nazoyebisa yo. Soki ozeli bakompani ebima, surtout bato batanga nde batikala bagoigoi. Banda atanga aza na 3 doctorat soki nini. Et puis akomomela zododo sayebake doctorat ezokende kobeba. Nazomela kaka mpo nalekisa lere nazela ta na ngai ememaka mayele. Okotikala doctorat kisimbi. Eh doctorat yango ye yerere na ba français. Je suis étudiant. Okoyeba. O mboka taxe à recul. Lipe kobima wa wapi? Babiso oyo. Nga atambaka na makambo ya pays te. Natambaka na makambo ya journée. Ekosimba wa wapi? Kote kosimba nde Congo esimbi. Conseil napesi yo. Et puis nakɔtaka su bar na loyenge te. Mama yango nde esisanga na kweya. Nga soki na rata vie likolo ya bar. Nga na bandaka ba kopi kana, soka ba kopi moko ba $600 na neni ba 90 quelque. Vie ya bar nde ekwesanga na bandumba. Naloba no polele, natalaka fo na nakomeka so nzala eleki na bandi nazwaka mbongo na 96. 600 doso nakende nzela maluku nasombai makala. Surtout nde na baka lelo nde nakoma ata pembeni ya bananyo. Nde na na ndako na rigini. Bala ngo peleka siko ka sirène. Soko oza na mbongo ndima sirène te kweya nde omona. Ezalaki sirène. Nazokota ekala mama 2 plus 1 série action. Et puis batiani bayebaka moto azwi mbongo. Comment ça na piaka bayaka te? Nabeti liso te me navandi azoleka azotuta ngai ye moko. Ah. Etuteli mpe soki otali ye regard wana attirante. Osali bekwani okai mwa olobi nini? Ah! Na manzaka na ndenge atiaka lokola koi soki ekangi yo ah on dirait mbisi okai moko changer. Fandana. Fandana. Ozotuni okoki bokutana namona okala nzoka bar nayebi te nakuti yango le lelo. On n'est pas bandika yo ti. Okomela nini? Balingaka mpe goût moko te. Po dépense ozala mu muke. Nga namela kaka kingani bayela yo. Mama nakweya boye. Nga babombanga na quartier Kimbangu. Nasaka deux semaines na Kimbangu. Nazokosa kote nafandaka na ke voyage nzoka nakenda kuna mpo mbongo esila nao bien. Et puis tia soki alamuki atuti ka poche mbongo ya kovimba. Ba prise abimisaka esilaka te. Ah, asukola nga maboko avant nalia. Azofina nga na kati okwa massage. Wana nga moko na zwa 10 dollars oyo wana kesomba 20. Mama, nazomona makambo namona te. Ondire na mokili sika. Mokolo neti nga batya nga na makolo kwa bebe. Osola na 11 heures. Bazobeta nga na mokongo lokola entraînement. Wana nga feka. Naosambela mbongo ebota mpo libala ekufa te. Ah, tika. Ebota mbongo ejoka nga. Nakeka kopo wana. Funa signe. Nakomema mbongo nya nyanso. Quel accueil! Mama. Chel. Kotelema na ye kaka soki abaye boye ozosanti kwa bolingo ya sika. Robe wana soki bazwaka wapi? Ah, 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 ah. Ozomona osanti ke toa na paradis. Obosani ke quartier ofandi soki mvula ebeti badi badindaka. Che. Naloba na yo. Elambeli na ye et puis makoso na ye goudi différent. Atiaka nini? Premier liquide azodunisa okoya bebe. Ah, mokolo nga. Hein? Ma. Wata nako dunda na fana tena ni oyokanga za su. Simba. Etikalaki simba. Simba bebe. Ah tika. Tika mama okoka te. Foza motema fragile. Okoka te, nga pe nakoka te. Nakoka te. Mama nakoka te. Lupango azobimisa kende tiko na douche lokola yo aveugle. Ake tina porte ya douche a awa. Afongoli pe porte. Et puis ba sava batia ezaka différent na biso. Ba rewa, ba rexona, mpo namona te ngai nabika monganga me nakuti basavo moko eh nde boye ere moko mama likambo kiaye kotuna yo soki moye te na niko muko mukongo e mame sisoka niki zwa susu oyo ma mama ngai nabi namona makambo ya boye eleki massage tika mama bakia ekeseni hein ah, bakia ekeseni yo nabaki mwasi na nga mokolo komisa nga modele oyo nakosimbisa yo nyonso nalobi mama nandimi tobeba na famille me kende ozozonga jeune sa olala wenze moko eza na quartier na bango wana akeluka soki nini oyo toki etinga bi ah, naoka kutu quartier yango soni nde nakoti kima kimario ah, ya kolanda bango nini esi ema pamba alati kaka na loketo akangi atikaki kaka bodi mama poso biseke tia su talon tozonga eka ekala tien asimbi ngai na loboko mwa prince moko moke azokatisa ngai lokola mwana mu moke nazotika loboko kaka boye toke wapi toleki na sa nzete te nini so ezwi yo a awa alongo poussière quel entretien nga moto natambika yele posa na ganga awa mpenza esimbi ye oki bakia ye eza mama na bano polele en tout cas nandimi kokwea na nga nazalaka na re na raison boniko kokwea yango ya nani nakwea nga moko tiens tala ebota mbongo esilaki mama tika namona filme mbongo na nga so nakende voyage nde na mata yo omoni vie eh? sa mayele bino mpe basi ya lelo bozala na kotya mibali alaise mhm. mobali akoya na ndako kopesa ye ni mbote okotuna epasi awuti te kokota koti afandi kaka boye mama fifi eyaka yeyo aza awa ah mama ata kutu mokamaradi na yo ata toboti no bana tomeseni fo eh? makambo mosusu fo oyeba te mama yo mibale mpe bakoma kokima ndako je te dis komesanaka na libala te pourquoi tiel soki mbongo eza azalaka na maîtrise tiel awanganaka bana na ye tiel ata boti bana tro ei bana ya na nga ah. tiel nyonso alingaka bana babenge ya yaya ah. mama oyo abota ye ndako parce que bana nde babenga mama yango ma mama vrai tiel so oyoki nga so omoni tiel ondima mama boya ye baprise esili mhm. tiel aliaka bazoka tiel azalaka na harmonie alataka bilamba oyo bapekisaki na lopango ebongisa elamba bino nyonso basi bolati bolobi te yango esali bino nini? Tia azalaka te azoseka akwesa bato ya butiki ebele ayaka kodefa futaka te mazwaka kaka biso kaka zwa ozwa si ozwa ekomi combien o wana kaka ozowanga na ye banyongo te ozalaki oyo olobi ofutaki hmm. bakisa susu oyo ekomi kaka 12 eh, nakopoka jeudi bakisa na unité hmm. ndenge azotiala manzaka mposa abima te mpo ozokanga ndako betelanga masolo ti mpo te naloba na yo eza basi ya ndako te akosisa moto apeti avalia mwana lokola nalingaka ye mingi opesa ye nkombo na ngai olongoli miyo na maboko pwa opangusi na liputa ongosimba sani ya mbisi mame baka yelele mabebi wana azotala mama na nga nazonga kimbangu eh. pourquoi boye tu m'as trahi mama namonaka makambo azolongola mwana nye pembei na yo ota ndenge azolongola okima ne mosika te nazoloba no makambo basi ya lelo basalaka Bolembisa mibali mitema. Mobali akobenga ozosola na baninga trois fois mobali fa bengo quatre fois voya ezalaka te naloba no polele nga moko kolo mbongo na sentir ke sola biloko ebe ebeli kitisa lokola amekaki mingi na moto asa atondi ekita mai ekita mai oh! ntango nakotala bapeti eki nazoya nzoka nake libe nake milisa na malewa oyebi nzala na otana na kopani te nasalaka te nazalaka bimema mema ere nzala echauffe tyelanga mbimbi omoni mobali akoale moke ati atiki lobi okotuna mbongo wenze awa napesaki eko ekoki posaki ekana azongiselo kana nazoba no clair yebaka temps bamesanaka na mobali te bobebisi mabala bino moko bomipesi bambanda baya mpona kozanga organisation apakenda kokosa negisi natuli ye natuli nzambe na nga Dadi sala likambo oyo dadi nini mama yeba libala bana baye bafruit ya bolingo mobali aza ya yo tindaka bana bamungwa bamai na makambo etali biloko biloko mobali yo moko oyaka kaka nango tya po asanti ke mwasi na ngai nde atye me yo ofanda ozwa na baninga nani eza fufu papa tyela ye na mesa nga banda na ye oye te ozwa masolo ezanga ntina mpo bozotonga bitumba quartier me ngai nakoti na ndako nafandi 5 minutes ozoya te naloba boye mwana aza wana naloba boye eza kaka wana mobali soki oza bane boye valeur namonaka lokola ebe naloba no polele mpasi bokaba mibali bakoyoka nga merci nakoteyo makambo na eglise bakoyebi biso te chasse okochasse nani ange abala mpe apesanga conseil ya libala nalola batia zemi wa wapi zemi ebandi awa nakosi nalobela makambo ya mike bosakani na vie bino moko kaka latanga baki latanga baki yo balati baki na loyenge budget nanga eza combien otanga mpe tofutelaka te tala porte wana bana nasomba se te ekangamaka porte mafa bakanga lokola bisi ya receve il faut batombola yango ndambo bapusi soki obendi besa kui okokwesa porte ape ahonore nga na honore yo boye ama yebaka makambo oyo mobali mosusu avoloba ne talaka na etat dame avo koma na bambongo ya minene taka nayaka na nini namemaka nini nayaka na nini mpo senga ni nini basi ebele bayebi te lisolo akoka na nsima na surtout basi ebele mabala ekufi bango likolo ya masolo baninga mobali aza te botikali na nsima azobetela masolo mobali na ye or mobali na bino surtout bana mibali mais mobali no aza nanu prete ya kosalela makambo ndenge baninga eko ekomi zala maîtrise naloba no pete yango moni kopekisa kolingaka mwasi asola na bato ebele ebele na lopangu te bakoyoka nga bien bakokotisa bafo diabo bambongo mibali toyelaka basi soki basi bayebaka mama mobali awuti koluka mbongo abimi na 20 000 fois palongola 1000 fois azobanga andimi atambola makolo mpo ya kopesa 20 000 20 000 yango ozwi pepele kolo mbongo ozotyele biloko lokola g nga mona asentir ke babi azotyela yango eza yango te nga azalaka clair ou bien okati mbongo ya wenze otie na likelemba to ozotya bakarte na boutique ou bien nazoyeba te comme ozofuni nga badokima oyo ata nalobi te me nazokamwa wiliki mpe nde kosala eloko oyo nga kolo ndako otyela nga lipapo ya soso nde nasengi yo ah lipapo ya soso na kingo ezalaka ya bapaya kondo akutanaka na tolo na nsima okamwaka te bakamio ememaka fufu ezalaka toujours ya kobebabeba Ba camion ememaka masanga ezalaka toujours si sika. Ah. Oyo epesaka vie babebisi, oyo ebebisaka bayeli yango mala malamu. Ndenge vie eza, nzela kobonga etonda litio, nzela facilité esengo. Tala kaka oyo napesi yo remarque, tous les camions ya fufu eutaka libongo, ezalaka ya kokufa kufa, mais ezopesa vie na bato mpo balia. Mais tala bacamion masango ebebisaka bato, soki alingi ebeba bachange mosusu mosusu, nyonso kaka sikasika, seke bobeba mi mingi. Oyoki nga nalobi oyo nalobi, so comprendre nga. Technique de guerre, chaque vie eza na catégorie nango. Pesa vie na yo raison, koboyaka yo te, lukela yo mbongo bakotiola, mais pesa avenir na moke moke nde moto amataka. Soki oza na famille pauvre neti nga te, bakobatela, ozwi moke, oboyi kobomba, lobi bakotelengana, ntango ekoyindelo na maladi, bakotiola na bato ebele. Comme na suka masolo na biso, merci. Toyambaki pasteur John, ateyi biso na nzela na ye. Vraiment tobakisaka un petit, tobakisaka un plus na oyo déjà tozalaka, mitu na biso efungwama. Te ko bapesi, bos'abonner massivement, toza ensemble base. Bos'abonner, bolike, vraiment tolela bino tout fort. Bato to bazalaki awa, tolia pete base. Vraiment merci à toi. Bos'abonner massivement, bolanda, bolanda ndenge pasteur John alobi, eosala biso bien. Vraiment tokutana mbala nsima na numero mosusu. Bino nyonso bolingaka Cas de Cœur, bobengi na numero na tokoyeba koyanola bino. Ye moko Ambiende Ngeso, fils à papa depuis Brazzaville. Namoni Kyle Inga le Copperfield, namoni mpe Modogo Mongala ya nanga moko ya dedon na poto, nazomona Eli Maiputu na États-Unis, namoni Raf Mbuya aza kuna. Bino nyonso bolingaka Cas de Cœur, vraiment soki bobengi, bos'abonner, ekosala biso bien. Bopartage mpe émission na bino, ekosala biso bien. Tokutana mbala nsima na numero mosusu, soki Nzambe alingi. 4 mois, jeudi, bye.